Mbote batata ba mama bandeko boye imalamu na émission na biso ensemble parlons-en. Ensemble parlons-en moko ya bémission zo mema biso na boyebi pe na bososoli. Ensemble parlons-en ezali émission polémique te o ezali kozala etambosami na ndeko na bino Angèle Miezi lelo na ye penza to solola yambo to solola na lingina loba merci na ba oyo bazali abonné na kati ya chaîne na biso Angèle Miezi officiel TV na lobi pe merci na ba oyo bazota l'émission yo pona yambo pona mbala liboso na yebi ete ke boza ko s'abonner tango yo za ko s'abonner o cliquer na cloche na yo ya notification et kopesa yo toutes soki omoni kopesa yo ba proposition ok ko cliquer na toutes notification po oyebaka kozwa ba émission na biso en temps et en heure po bato ebele bazo ba maman j'ai tout monde encore lisusu te pourquoi parce que ba s'abonna mais ba cliquer cloche ya notification te donc cliquez cloche na yo ya notification tango yo s'abonner bongo ko banda kozwa ka ba émission na biso en tout cas na lobi merci na ba yo baza ko commenter merci na ba oyo baza ko kabola pe émission parce que to komi na tango yo toyeba bosolo na biso et to komi na tango yo to kende ko luka na mozindo ndenge papa Kimbangu alobaki botanga ka bible boko kanga moyibi ne loko yo ayiba bino lelo tongi to sala exercice yango nanu ya kotanga bible po toyeba eloko yo mundele ayaki koyiba biso parce que nalobaka mikolo nyonso na kati ya bémission nanga bible ezali histoire ya biso bato mwindo ezali ba oyo bayaki bazwi yango babongoli yango babungisi biso nzela ole balakisa biso pano emema biso na droite batiela biso flèche ekenda na biso na gauche yango wana tokomi na tango biso moko ndenge papa Kimbangu alobaki botangaka bible bokokanga moyibi na eloko ayibaki bino pe bible kaka yango moko elobi vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira bien aimé tant que toyebi vérité ya bomoi na biso te tokokangolama te esengeli toyeba vérité po ete Afilika eyeba kozwa bosomi na yango okozala fier ya kozala moto mwindo bien aimé avant ngana banda ko tangela bino bien ko tiela bino élément na lobi lisusu bo s'abonner pe boyeba ko partager émission na biso na ngina tiela bino élément oyo bolanda parce que ngana linga mingi ko ya nano na élément moko boye après to ko kota na kati ya bible ndenge batinda biso to tanga ka bible nazo tiela bino élément oyo botala ngo malamu de l'icône de la Vierge Noire qui va être exposée. Awa bozomona pape aye kogumbamela vierge yango sikoyo ya mutu mwindu botala bien na Pologne papa ake kogumbamela vierge yango mutu mwindu à la patience. Que la Vierge Noire est plus ancienne que la Vierge Blanche. C'est pour vous dire que bon, nasuki nanu wana siko nazozo sabino aw se sont fait voler. Les nations et les peuples d'Afrique se sont fait voler. Sur le continent où l'histoire humaine a commencé et a connu ses premiers développements civilisationnels qui ont ensuite formaté le reste de la civilisation méditerranéenne. Nous allons voir bien aimé bandeko tokomi na place oyo esengeli te mindele batelemela biso babanda komema biso toyeba bosolo na biso
tokobanda kotanga Bible ti tokokanga moyibi na eloko oyo ayiba biso. Naza na ba elema mosusu nalingi naluka yango na kati ya galerie na ngai, ba elema moko batindelaki nga oyo tozomona Poutine azolakisa biso Yesu ya mutu mwindu. Nazoyeba te biso batu mwindu soki tolingi batambusa biso ndenge nini, nayebi te soki balobela biso na monoko nini, parce que biso batu mwindu tolingi nini, eloko nini tolingi buzoba en fait. Tolingi bisiko bazolobela mikolo ezali sila na irsil. Wana biso toko telema nesika wana, biso toko vanda nesika wana pona ko sepela, ko umela na batango, ko vanda na bisika ndengwana po to zala na bososolite ezali mawa, ezali pasi mingi po biso batu mwindu buzoba, on dirait internet yango batielaki biso kaka to banda kolandaka babuzoba ba polémique bandeko. Tokomi na tango esengeli tomi yeba, to se découvrir, to yeba toza banani, to uta wapi, ndenge nzamba salaki mokili na yango, pona nini biso tozo souffrir, pona nini bandeko musu baso sepela, biso tozali na kati ya pasi, esengeli biso to yeba bandeko. Nazotangela bino Bible ndenge balobaki na biso, totangaka Bible tokokanga moyibi ne loko yo ayiba biso. Nazotangela bino yango bozela ngai nanu, nazolukela bino elema moko oyo ekosala bino pe bien. Nzamba sunga ngai na retrouver ngo vite na kati ya galerie na ngai. Nazoluka ngo penza, Nzambe asunga na récupérer ngo na kati ya galerie na ngai. Bongo na kotiela bino makambo Poutine ayebisa bandeko na ye na kati ya ensemble, na bengisa bato mbongo ya Risi, abengisa bikolo na bikolo, nde aza koyebisa bango ke bato yo bayela biso buzoba na mokili, me esengeli tosukisa bango. Poutine nde mutu azoloba makambo yango. Na sepela kitango Poutine alobaka pona lobaki na bino na prometaka bino na koyela bino elemango. Nazoluka nano elema moko na monaki Poutine azolakisa batu ke Yesu aza mutu mwindu. Mais avant ça na koyokisa bino nanu ndenge Poutine ayebisa batu na ye na kati ya ensemble na bango. Na yebite yo soki si ozwango nga batindelaki nga bokoyeba pourquoi Poutine azosala guerre oyo pona kozongisa bato na nzela, pona kotalisa bango ete bango baza centre ya mokili te. Nzambe akela biso puete moto na moto a s'épanouir na kati ya mokili oyo, moto na moto a vivre na coin na ye bisika batia ye. Nazolakisa bino elema ya Poutine, nazolakisa bino bozala patient na otangela bino parole biblique. Vladimirovitch. Poutine azokota boyoka makambo Poutine ayebisa bandeko na ye. Yo mutu mwindu yoka. Pour maintenir le système néocolonial qui lui permet de parasiter, en fait de piller le monde, de collecter un tribut humain croissant. La Russie est une grande puissance millénaire, un pays civilisation. Elle ne vivra pas selon de telles règles. Cet Occident n'a aucun droit moral. Elle discrimine et dissocie les peuples entre eux, entre ceux de première catégorie et les autres. Nous n'avons jamais accepté ce nationalisme et ce racisme politique, et nous ne le ferons jamais. Il est bon de rappeler à l'Occident qui a commencé sa politique colonialiste, traite des esclaves, du génocide de peuples indiennes, du pillage de l'Inde, de l'Afrique, exterminer délibérément des ethnies entières pour s'emparer de leurs terres et de leurs ressources. Ils ont organisé une véritable chasse à l'homme, comme s'il s'agissait de bêtes. Ceci est contraire à la nature même de l'homme, à la vérité, à la liberté et à la justice. L'ordre de ce monde unipolaire est par essence antidémocratique et liberticide. Il est profondément faux et hypocrite. C'est absolument honteux. Honteux pour ceux qui le font, honteux pour ceux qui, comme des esclaves, avalent en silence et sans broncher cette insolence. Le diktat américain repose sur la force brute, la loi
loi du plus fort. Tous les pays qui disposent ou cherchent à disposer d'une véritable souveraineté stratégique et sont capables de défier l'hégémonie occidentale sont automatiquement considérés comme ennemis. C'est sur ces principes que se basent les doctrines militaires des États-Unis et de l'OTAN, qui exigent ni plus ni moins qu'une domination totale. Les élites occidentales présentent leurs projets néocoloniaux d'une manière aussi hypocrite, prétendant avoir un esprit pacifique, en parlant d'une certaine dissuasion. Une ruse de ce genre de propos rusés, circule d'une stratégie à une autre, et au fond ne signifie qu'une seule chose, la destruction de tous les pôles de développement souverain. Comme le disait Goebbels, plus le mensonge est gros, plus il passe. Ils agissent selon le même principe. La Russie comprend sa responsabilité devant la communauté internationale et fera tout pour ramener ces têtes brûlées à la raison. Je voudrais maintenant revenir sur ce que j'ai dit et m'adresser à tous nos citoyens, pas seulement aux collègues présents dans la salle, mais à tous les citoyens de Russie. Voulons-nous vraiment avoir ici, dans notre pays, au lieu d'un papa et d'une maman, un parent numéro 1, un numéro 2 ou un numéro 3 ? Voulons-nous que les enfants dans nos écoles, dès l'école primaire, soient exposés à des perversions qui conduisent à la dégradation et à l'extinction ? Voulons-nous qu'on leur apprenne qu'il existe d'autres genres que les hommes et les femmes et qu'on leur propose une opération de changement de sexe? Est-ce cela que nous voulons pour notre pays et nos enfants? Tout cela est inacceptable pour nous. Nous avons notre propre avenir. Je répète, la dictature des élites occidentales est dirigée contre toutes les sociétés, y compris les peuples des pays occidentaux eux-mêmes. C'est un défi pour tout le monde. Un tel déni total de l'homme, le renversement de la foi et des valeurs traditionnelles, la suppression de la liberté, prennent la forme d'une religion de l'inversion, du satanisme manifeste. Dans le sermon sur la montagne, Jésus-Christ dit en dénonçant les faux prophètes, « C'est à leurs fruits que vous les reconnaîtrez. » Et ces fruits empoisonnés sont déjà évidents pour tout le monde. Pour les générations futures, pour nos enfants, petits-enfants et arrière-petits-enfants, nous devons les protéger de l'asservissement, des expériences monstrueuses qui visent à mutiler leur conscience et leur âme. L'effondrement initié de l'hégémonie occidentale est irréversible. Je tiens à le répéter encore une fois. Il n'en ira plus comme auparavant. Bandeko, nasuki awa pona elema oyo toko salaba to salaba émission poto pesa biso ba elema o esengeli to sosola bomoto na biso poni na tie Vladimir Poutine na benge VP. Pourquoi na tie ye? Parce que ndeko moko to partageaki na ye bandeko mayele bazo sala pe ba étude, bazo sala pe ba recherche. Ndeko wana lobaki na nga bo atalaki émission o na utaki ko sala dernièrement o na lobeli makambo ya ba juif. Alobi na nga boye abi mama miezi ba juif o tozomona lelo baza ba vrai juif te. Wana pe na yebi yango. Bandeko soki tokotanga Bible tokomona ke Jacob na Esaú baza ba mapasa te, moko abotama mutu mwindu, moko abotama mundele selon ndenge balobela biso na kati ya Bible. Mais Jacob balobi kombo na ye elakisi usurpateur. Kaka Bible mutu lobi kombo ya Jacob elakisi usurpateur. Quand on parle d'un usurpateur elakisi moto yo akoki kozwa place ya mutu, identité ya mutu, esika ya mutu, asali neti eza ye, mais eza ye te, a usurper identité ya mutu. C'est clair, bien aimé. Esaú soki totali bien na Bible tokotala Esaú azalaki moto moko balobi azalaki velu, azalaki na ba poil. Soki tokotala sikoyo na ndenge balobela biso na kati ya makaosolo na bango ya balanti selon bango balobi Esaú, Jacob azwaki bokonzi Esaú. Pourquoi? Parce que Esaú azalaki fainéant, apesaki lanti yango azwa bokonzi ya Esaú. Bien aimé, bisika wana nyonso eza benigme.
eza équation oyo esengeli biso tokotaka totangaka bible mpo tokende kodécouvrir likambo wana eske ezalaki bongo eza lentille kaka nde leki akokozwa bokonzi ya yaya. Balobi na ngai ndeko wana alobi na nga abi mama Miezi baris ndongo ozomona bango wana bango penza nde bauta epai na biso bato mwindu nde yango wana omoni na makambo na bango ntango bayaki koganye baterre bayabaki koconquérir mokili baganyaka baterre baris batrampa maboko na bango te na makambo wana baboya. Soki toyoki discours ya VP ndenge azoloba boyoka bien soki ocomprendre te telefone nange eza na se benganga na kolimbolelo na lingala makambo nini oyo VP alobi boye bato oyo banyokoli mokili mingi batamboli na makambo ya lokuta bomaka batu basala ba génocide basakapara na ba richesse ya bato mususu baboma batu abengi bango ba tête brûlée. Alobi ba tête brûlée oyo esengeli na banda kosokipe na esengeli tosokipe na bango. Eske bolingi bandeko na nga ndenge tovandi boye na kati ya libota tozalaka na mama numéro 1, mama numéro 2 na mama numéro 3. Donc bino moko bo comprendre kaka. Ça veut dire que makambo na bango oyo bango balingi batia en place ye aza contre yango. Nde yango wana aza kosala guerre. Na yebisaki bino dernièrement na kotiela bino élément oyo nga nazwaki po ayebaki ko s'expliquer devant population na ye ya mboka na ye pona kotalisa bango ete makambo balingi ba memela bango ya bonyama ye alingi yango te. Abengaki bato mbongo ya risi abengi ba collègue na ndenge abengi bango bino moko boyoki abengi bango ba collègue na nga pe bino bozali awa bandeko na nga bozali awa. Est-ce que bolingi to koma lolenge wana babimisa biso na bonzambe yangwana prochainement na koyela bino élément oyo Poutine azolakisa Yesu azalaka mutu mwindu azolakisa azodeplier ndenge Yesu azalaka mutu mwindu. Yango wana nde biti ya émission nanga ya mokolo lelo na zongi lisusu papa Kimbangu alobaki botanga ka Bible bokukanga moyibi na eloko oyo ayiba bino bandeko bomoni ekomi à la page batu nyonso bozomona mindele nyonso bakomi kotelemela yango balobi Yesu azala mutu mwidu. Donc tokomi pene ya ba vérité oh balobaki vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Bien aimé tozo kende malembe komona nga liboma te nazana kati ya temps. Nazana kati ya temps bandeko boko sutuka. Toko sutuka bandeko surtout na Congo biso mutu to yebi nzambe koleka bato nyonso na kati ya Afrique noire toko sutuka. Mukolo toko yeba Kimbangu azalaka nani. Nazo tangela bino kobenga nga liboma te soko lingo benga nga liboma zwa Bible na yo nanga totanga. Tobandi kosala ndenge papa Kimbangu atindaki biso botanga ka Bible bokukanga moyebi neloko yo ayiba bino bandeko tozo kende malembe batindela nga élément moko na kolakisa bino ndenge na baki ke na kati ya Kiebre ba mo ya Kikongo ezali balamba ngo kaka babongisa ngo na koyela bino yango tokotanga yango pe tokoyeba ko kabola ensemble. Na lingi na tangela bino passage biblique moko oyo ezolobela Yesu aza moto mwindu. Apocalypse 1:14. Toyebi tango tozaki ba jeune babande koloba na biso botanga ka livre Apocalypse wana te esalaka bato mutu pasi. Non. Na kati Apocalypse ba révélation ezali kuna. Esengeli totanga ka Apocalypse mingi toko comprendre pe makambo ebele. Na ngi natangela bino Apocalypse 1 verset 14. Yo muto yebi nzambe pasteur, évangéliste, bishop, toza contre ba pasteur te, toza contre ba évangéliste te, toza contre te, mais tolingi nde to étudier. Tolingi to zwa liloba wana arme na biso o papa Kimbangu alobaki botanga ka Bible boko kanga moyibi ne loko oyo ayiba bino. Pourquoi papa Kimbangu akende ko recommander biso totanga ka Bible to ko kanga moyibi ne loko ayiba biso parce que yebaki ke ezana makambo ebombana na kati parce que papa Kimbangu abandaki kotambola na Bible na ye moko avana banda otanga.
Papa Kimbangu abandaki kotambola na Bible na ye moko mokolo mosusu ntango bakangi ye mindele bazwa Bible wana babotola ye Bible babwaka yango na mabele. Papa Kimbangu balobi na reprendre Bible. Papa Kimbangu alobi kaka ndenge bobwakaki yango na mabele, ndenge bokozwa yango, ndenge bokozongisela yango na maboko na ngai. Nalobaka na émission moko na sala kala bao balandaka nga soki boza na souvenir. Nalobi boyebi pourquoi Papa Kimbangu alobaki ke Bible wana o bango babwakaki na se, bango moko bazwa yango balokota yango bazongisa yango na maboko na ye. Eza na nangina loba ezali na équation. En fait eza na énigme, eza na loko moko boye bombani na sima. Ça veut dire que oyo bino boye kozwanga botiango na se, bino moko bozwango bozongisela ngango na maboko. Donc ndenge pe tozomona lelo bango moko bayelaka biso Bible oyo balongoli ba page o biso tokokai kofunga mamisu, lelo pe kaka bango moko mindele bakomi kobimisa lisusu ete Nzambe Yesu azala moto mwindu. Nazo tangela bino passage biblique na Apocalypse 1:14 bandeko to tanga to comprendre to banda ko méditer to banda ko yeba pourquoi Papa Kimbangu alobaki na biso to tanga ka Bible to kukanga moyibi ne loko yo ayiba biso ba vérité komi ko bima loko la biso siko to kufela ba réseaux sociaux na ba buzo ba moyen to comprendre exactement mais mindele ba komi ko bimisa ba vérité ngo biso pe tozo profiter ndenga bango bazo bimisa ba vérité to banda pe kokota na kati ya mozindo ya Bible to banda ko luka biso no soto sala pareil biso no soto sambelaka to sala pareil o Yesu to baki aza mundele totanga. Na Apocalypse 1 nazo banda na verset 14 balobi boy. Sa tête et ses cheveux étaient blancs comme de la laine blanche, comme de la neige. Ses yeux étaient comme une flamme de feu. Balobi, sa tête et ses cheveux étaient blancs comme de la laine blanche. Laine ezakandeni. Bandeko, laine ezalakaneti crépi. Laine ezalakaneti lingama bouclé. Côté moko kutu balobi bouclé. Awa balobi de la laine. Ça veut dire que ezaneti ba cheveux na biso batu mwindu. Yoka tokende. Ses yeux étaient comme une flamme de feu. Miso batu mwindu ezalandeni. Ezaneti flamme de feu. Bon, mon ami soit africain. Ezaneti rouge. Ezaneti marron. Ezaneti noir. Mi soit africain. Eza bongo. Yoka tozo continue. Ses pieds étaient semblables à des lérins ardents. Comme s'il avait été embrasé dans une fournaise. Bozo yoka. Wana tozolo baboye bazolo belanani Nzambe o bamona ki balobi makolo na ye ezalaki lokola erin ardent lokola batiaki yango na kati ya moto donc comme batiaki yango na kati ya four eloko nini o bakoko te na kati ya four ebima pembe ekobima kaka marron bien ekobima mwindu. C'est là, c'est la vérité, c'est clair et net. Balobi et sa voix était comme le bruit des grandes eaux. Banani baloba makasi. Yo somona mundela zo ganga zo loba. Mutu mwindu ndaloba makasi. Tout est là, tout est clair. Donc baloba ndakoloba no kutu te o nini. Nde ya momoni place nga na zo zonga. Place bazoloba. Motoko omona Nzambe te. Lokuta. Biso tolobi Yesu aza Nzambe, oui ou non? Oui. Bango balobi na biso Yesu azalaki mwana ya Joseph abotama na Malia, oui ou non? Oui. Yesu azalaki na bandeko na ye, oui ou non? Oui. Sikoyo tango bazolobela biso makambo Simon Kimbangu ndenga ya balobi aza Nzambe bolimo mosantu. Pourquoi totiaka te? Au moins place toza na problème biso batu mwindu. C'est comme si ba ya ba lava biso cerveau faut tite ngana so condamner mutute parce que banda ba ça fait des siècles makambo yo et s'installa na vie ya batu mwindu ba longola bango kibomoto na bango nde yango wana moni na Ézéchiel 37 ba lobi toza ba osma desséché
ndenge nzambe amemaki Ézéchiel na vallée alakisi ye qu'est-ce que l'Afrique ndenge Afrique comment alobi c'est le peuple d'Israël, ça veut dire alobi c'est une grande armée, peuple d'Israël. Le peuple d'Israël c'est qui? C'est toi et moi, l'homme noir. Balobi isolele, babengi Israël, balobi Israël, mais balobi peuple isolele, balobi le peuple choisi de Dieu. Naki Congo balobi isolele, ça veut dire les choisis de Dieu. Nde place tozo kende bandeko supporter ngai naza moko ya bino, je suis une chrétienne, je crois en Jésus-Christ, mais Yesu oyo ba memela biso te, Yesu oyo azala, oyo batangeli biso na kati ya livre Apocalypse, oyo azalaki na suke lingama, oyo azalaki na makolo lokola batiaki yango na four, oyo azalaki na misu ezopela lokola moto, oyo ya rouge wana, oyo azalaki na mungongo oyo ezoloba soki lobi ndenge nga nazoloba boye, mundela kokoloba boye te ndenge nga na oloba, mundele soka azoloba boye eza azoswana. Mais ngana so swana te na oloba. C'est clair bandeko. Totika ko tepa, totika tika. Je vais continuer hein. Je vais vous lire un autre passage. Nazo tangela bino passage mosusu. Nazo kende Yesu azamala. Aïe aïe aïe. Balobi boye, nazo kende na kesiko na Apocalypse 3. Na Apocalypse 3, 12 na bandi wana. Celui qui vaincra, je ferai de lui une colonne dans le temple de mon Dieu. Il en sortira et il n'en sortira plus. J'écrirai sur lui le nom de mon Dieu et le nom de la ville de mon Dieu, de la nouvelle Jérusalem, qui descend du ciel d'auprès de mon Dieu, et mon nom nouveau. Que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. Kombo ya sika ya nzambe oyo yebite ezani. Parce que koyeba vérité. Jérusalem ya sika oyo ekouta likolo eza wapi? Parce que tous autant la Bible, banda ba koko na biso les aïeux, on lit la Bible là que nous voyons. Oh bino, oh batumususu ba loba kanabiso, les livres les plus lus au monde, les plus anciens. C'est faux parce que les livres les plus anciens, c'est le Kibukongo. Oh papa Kimbango bandaka kotambola na yango. Yango anande Bible na biso ya solo. Oyo batia, ba jouango, ba récupérango, ba zamemango na Vatican, ba yela biso sikoyo, histoire na biso kakame, ba changeango forme en fait. Bazui ba échanger, ba usurper identité na yo komi esclave, bango ba komi ba prince. Pourtant c'est faux. La Bible nous dit dans les livres de Osée, oyo ba lobi que j'ai vu des esclaves marcher sur les esclaves marcher sur les chevaux et les princes marcher à pied. Na monde lelo ya réel ya lelo banani bazo marcher à pied, pe banani baza likolo bampunda. Nde bisika oyo tolobi to banda kotanga Bible to kanga moyibi ni loko oyo ayiba biso. Nazo continuer. Nazo kende kotanga na Apocalypse 2 na verset 18. Bible lobi nanga boy. Écrit à l'ange de l'église de Thyatire, voici ce que dit le Fils de Dieu, celui qui a les yeux comme une flamme de feu et dont les pieds sont semblables à des lérins ardents. Donc, ezakaka, même place au bazo répété, ndenge to uchotanga na Apocalypse 1. Nalingi na kende kotanga. Pona kende molai mingite. Nalingi na kende kozongela. Apocalypse 1, 14. Nazozongela Apocalypse 1, 14.
Sa tête et ses cheveux étaient blancs comme de la laine blanche, comme de la neige. Ses yeux étaient comme une flamme de feu. Ses pieds étaient semblables à des reins ardents, comme s'il avait été embrasé dans une fournaise. Et sa voix était comme le bruit des grandes eaux. Il avait dans sa main droite 7 étoiles, de sa bouche sortait une épée aiguë à des tranchants, et son visage était comme le soleil lorsqu'il brille dans sa force. Bien-aimé, ndeplasi tolingi totikala lelo. Bande konangai, tango na moni na zi image moko, na moni na Vatican, balobi image oyo ya Yesu, batia ye Yesu mutu nasi na lobela ngo émission moko, batia Yesu mundele, baye kotiango balobi na 14e siècle. Mais avant ça, Yesu oyo bango babandaki ko vénérer azalaka Yesu mutu mwindu. Balobi même kuna na Vatican, bazana vierge ya mutu mwindu. Na kati ya ba chambre haute na bango, parce que bazaka na ba chambre haute na bango, ba vénéraka Yesu mutu mwindu na Vierge Marie mutu mwindu. C'est clair. Pourquoi? Parce que bango ba yebi vérité o biso to yebi te o to zapaka ou bien to yebaka to tanga kame to sala nango attention te. Ba yebi ke e bandeli oyo biso balobi na biso l'Afrique c'est le berceau de l'humanité. Ba yebi ke Yesu azala mutu mwindu parce que Nzamba lobi créons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Et quand on nous dit que l'Afrique c'est le berceau de l'humanité, ne place au biso mayele na biso frère fongwama. Ezali pasi pona biso batu mwindu, surtout biso bana na Nzambe, tango mutu mususu aye koyeba azui révélation, azo lobela yango, ezo sala pasi, surtout likambo etali kimbangu. Po batu ebele na répété, batu ebele kolobela kimbangu eza tabou. Batu ebele kolobela kimbangu eza soni. Batu ebele kolobela kimbangu ezali neti obungi nzela. Mais c'est le mensonge. Nous devons vraiment que ça la repentance na sens wana. Nde yango bomoni Afrique ezo souffrir. Mukolo mosusu nazo discuter na ndeko moko boye. Tozo bela makamba kimbangu. Ndeko wana albinanga mama. Kimbangu yaliputa oui. Mais badiangenda te. Mais bozo se tromper. Papa diangenda tango azaki mwana muke soki ake ayamba papa na ye, balobi abandaki komona, c'est comme si azo yamba papa ne dans le vide. Atuna papa na ye, pourquoi soki na yambio nazo yamba neti nazo yamba dans le vide. Papa na ya lobi parce que yo ozangai nga naza yo. Tango papa kimbangu alingi atika nzoto ya bomoto na tango wana parce que ndenge tokoma kolanda ndenge na landaka parce que moi je m'intéresse, je dis je ne me cache pas, je m'intéresse à l'histoire de kimbangisme et je m'intéresse à l'histoire de papa Kimbangu. Je veux savoir à Salanini, à Lekawapi, à Salanini, à Zongisakinini. Et quand vous vous intéressez à l'histoire de Papa Kimbangu, vous allez découvrir que Papa Kimbangu a fait beaucoup de miracles. Oyo batu balobela arte. C'est ce qui est dommage. Tango alinge tika nzoto na ye ya bomoto ndenga yela kibiso na bomoto ndenge kaka kolo Yesu pe azalaki na mukili oyo na bomoto o biso to baka Nzambe na biso. Papa Kimbangu tango alinge tika nzoto na ye ya bomoto alobi ngai na kokende na kotika nzoto oyo me bana nanga misatu basi na bango baza na zemi oya kobota mwana mobali ezali ngai wana nde na zongi nde yango bomoni papa Simo Kimbangu kiangani en place. Donc ezala ba makambo mususu, il faut to banda ko comprendre, il faut to banda ko accepter, il faut to zala nango pe tolérant. Ye moko Kimbangu mutalobaki
mukolo oyo sango moko ayaki koloba na ye apesa ye dernier sacrement na kati ya hôpital bisika azalaki parce que tango abimi prison azalaki bamemaki en hôpital tango bamemi en hôpital mundele wana ye alobi apesa ye dernier sacrement atali mundele wana alobi na ye est-ce que yo yebi mukolo yo kokufa mundele wana azangaki eyano kopesa ye mundele wana uswate papa Kimbangu alobi nzambe kaka mutu ayebaka mukolo nini akokufa mutu akoko yeba makambo wana eza kaka nzambe asali likolo na se papa Kimbangu alobi yo po pesa nga sacrement est-ce que yo yebi mukolo yo kokufa nde bomoni tango papa Kimbangu abimaki azongaki na prison place azalaki na bato ba prisonnier mususu ayebisa prisonnier moko azalaka wana alobi ngai na kokufa mukolo boye na air boye pe mukolo ngo tango ekokaki bandeko papa Kimbangu akufa nani akoki koyeba mukolo akoko kufa na ndenge toza boye nani ayebi mukolo ya kokufa papa Kimbangu alobi na kotika nzoto yo na jour boye na air boye epe mukolo ngo esalemela bongo na jour wana na ngonga wana papa Kimbangu balobi avanda amilalisa boye azui loboko ne a gauche abeti na mopanzi na ye azui oya droite abeti na mopanzi na ye papa Kimbangu atiki nzoto kaka ndenga lobaki na jour na air ba memi ye po bakende ko sale autopsie ba belge bazwa kora papa Kimbangu bakenda nango po basala ngo autopsie likambango eza na kati ya YouTube parce que to s'intéresse aka na mamba buzoba moi to ye bango ezate mais soki na zo élément ngo na koyela bino na komeka na enregistrer partie muke na koyela bino élément ngo ba belge bazwi kora papa Kimbangu bakenda ngo basala ngo autopsie bafongola papa Kimbangu bakuta organe vitaux te mutu wana viva ndeni. Vous vous rendez compte mutu bafongoli ye bakuti organe vitaux te bakuta ni mutema bakuta ni michopo donc ndenge yo viva ko foza na foie oza na pancréas ozala na poumon ozala na michopo ozala soki na barin papa Kimbangu azala na biloko wana te siko papa Kimbangu azala nani extraterrestre bandeko tout ça là très attention. Même bateau lobaka parfois n'importe quoi. Bible lobby finga nzambe tata, finga nzambe mwana, meko finga nzambe molimo mosantu te parce que lisu mwana eza impardonnable. Yesu akende ki obiso tolobi aza nzambe. Nzambe oyo biso tobi aza nzambe te akende ki alobi ngai na kei il est avantageux que je m'en aille mais na kotindela bino molimo mosantu. Siko nzambe tata, nzambe mwana, nzambe molimo mosantu, bakoki kozala dissocié te, baza iloko moko. Yango wana bomoni na émission passée na baki, bokoki ko dissocier Yesu na papa Kimbangu te. Parce que papa Kimbangu eza ye wana Yesu atindaki en tant que molimo mosantu na nzoto ya biso batu. Ndenge pe Yesu ayaki na nzoto ya biso batu. Bandeko, tolinga te, eza bongo. Mukolo toko comprendre ngo makambo na biso nyonso esili pasi na biso pe esili na Afrique. Mukolo toko comprendre ngo pasi na biso pe esili nango na Congo. Parce que to pesa ye mu Congo. Makambo nazoloba sous contrôle ya ye moko nzambe mokeli. E pesa mela batu nyonso te bayeba makambo yo o ezoya o ekoya. Yesu atunaki disciple moko abi batu nyonso balobi ngai naza boye kasi yo lobi nga naza nani alobi ozali nzambe oyo tobandaki kozela ozali mwana na nzambe. Yesu alobi na ye ezali musumite na makila nde revele o makambo oyo eza molimo mosantu.
esengeli na bato bazala révélé, esengeli na bato bazala na temps, esengeli na bato batanga Bible ndenge papa kimanga baki botanga ka Bible boko kanga moyibi neloko ayiba bino bandeko eza mawana pasi soko moni ke mutu mwindo avanda nye mindele bango nde mutu baza ko révéler biso lisusu ke nzambe oyo balobela biso awa na kati ya Bible azalaka nde mutu mwindu. Eza ba sujet moko tabou na batu mususu. Eza ba sujet moko oyo ezo perturber batu. Yango balobi makambo nzambe c'est comme une folie. Makambo nzambe eza folie nde yango na Bible loba na biso les choses de Dieu sont comme une folie en fait. Yo kende ko lobake papa kimbango eza nde ye wana Yesu alobaki ke molimo mosantu na kotindela bino molimo mosantu mbe bakozo ba moloba mozwa liboma. Yango to finga bakimbangisi en fait to minimiza kabango kolobete babunga te biso nde to bunga tanga Bible na yo bien tanga Bible bien pour balobi créons l'homme à notre image et à notre ressemblance. Siko awa bazolo bela biso ba détailler biso nzambe mokeli awa ba détailler biso na Apocalypse 1:14 ba détailler biso nzambe mokeli azalaki nani. Vous comprenez hein? Ba détailler biso nzambe mokeli azalaki nani. Mutu mwindu miluka miyeba. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. De quelle vérité? Ezate kaka olobake o tata mwasi azandoki wana de vérité. Non. Tata mwasi soka zana misala mabe ezana ngo kaka biloko moko ezali ya ba élément moko ezali complémentaire pona koloba ete nzamba pesa yo nguya ya kotelemela misala ya Satana. Ndenge Yesu a démontré biso na kati ya fou de Gadara. Ndenge Yesu a démontré biso na kati ya temple tango abengani ba voleur, abengani ba acheteur, abengani ba échangeur, abengani ba vendeur, kotalisa biso ete to pesa mela bokonzi wana ya kobengana milimo mabe. Balobi soki ondimeli Yesu ozali na makoki ya koloba na ngomba et se déplacer pe koyeba ko se déplacer. Bokanisi eza ngomba kanenge to mona ka ba colline wana oke koloba ale ngomba déplacer te ezali ba makambo ozomona ngoneti ngomba okopesa ngo mitindo parce que nguye pesa mela yo okoki ko déplacer ngo na maloba na yo parce que Bible lobi la vie et la mort sont au pouvoir de la langue. Ça veut dire ozana makoki ozana nguya ya ko déplacer o ezali ya moini Satana. Soki motonyo so ayebi oyo nga nazoloba na tango oyo okozala ko dépendre na mosali ya nzambe moko te. Bo limbisanga mwana na nzambe nyoso oyo azana bo nzambe kati na ye oyo alati Yesu kati na ye oyo avandisi nzambe na motema na ye pe na bomoi na ye azana na pouvoir ya kotelemela oyo nyonso ezali moni Satana ya kobebisa misala nyonso ya monguna. Bokonzi epesamela yo epesamela kaka bapasali na nzambe te epesameli mwana na nzambe nyonso. Nde yango moni tango tozo ignorer ba vérité neti ya baboye nde yango moni tokoma ko dépendre emsu na basali na nzambe ozo dépendre na mosali na nzambe te oza mwana na nzambe bokonzi ya nzambe zakati na yo pe epesamela yo. Bien-aimé, ezali mawa pe pasi na kokisi 40 minutes na ngai na kanisi awa boye na lingi na kata émission yo na pesi bino déjà partie 1 tokoyaka na ba verset mususu prochainement nde tokoyeba ko continuer ko tanga ndenge ba recommanda ki biso to tanga ka Bible toko kanga moyibi neloko oyo ayiba biso boyoki bango moko mindele balobi bayiba yo histoire na yo Mélenchon muto alobi yango boyiba ba africain histoire na bango boyiba ba africain histoire na bango. De quelle histoire parlait-il? C'est cette histoire là biblique. Bomoni siko lelo ba vérité comme bima
Poutine a yeli bino azo démontrer bino na kozwela bino élément wana na koya kolakisa bino azo lakisa bino Yesu mutu mwindu. Eza na kati internet ezaka pona buzoba te, internet eza pe pona ba recherche. Nzamba ibaki ko permettre internet ya po ete za la rapido comprendre ba makambo susu parce que na classe batangisa yo angote. O aprena te, mutu moko aprena yo te. Siko internet ye abo epe tolobi na français te tozolo ba na lingala oye ba ko comprendre zwa Biblia na yo tanga ba passage nga na pesio Apocalypse 1 verset 14. Kende ko tanga o kende ko comprendre nzambe mokeli azali nani. Esuki wana te na koyela bino ba verset mususu bokoye ba ko comprendre nzambe mokeli azali nani. Yango bomoni kimbangu aya. Tango alingia bando zongi sabiso na ibandeli. Balobi moto soki to tikiye. Molimo monsanto balakaki kako ya. Donc ça veut dire que ye yonde aye. Il faut to kangaye. Kimpa vita loba. Ata bobominga ingai atana kei. Kimbangu akoya. Kimpa vita avait annoncé l'arrivée de Kimbangu. Ndenge pe yesu tango akei annoncé bisope arrivée à Saint-Esprit. Mindele ba yeba ke loko wana na bani na bango astrologique ba yeba ki ke mutu wana fwa ya akokitela wapi akoyela wapi na Congo yango bomoni na Congo tala ba mission ya ba catholique bécole missionnaire ebele pourquoi fallait ba yeba bisika nini molimo mosanto akobotamela ndenge kimpa vita yebisaka bango na 1700 alobi ata bobominga Kimbangu akoya. Bandeko, pona lelo na suki awa, to sosola kie Kimbangu. Sengeli to sosola Kimbangu azanani. Na lobaki, to kotaka na ba chambre na biso, ata biso ba pasteur, ata biso ba évangéliste, ata biso ba yembi, to kotaka na chambre na biso, tunaka nzambe, Kimbangu azali nani? Nga nzambe sa yebisanga kie Kimbangu yango bomoni ngai nazalaka na yokela yango sonite na bangela kango pete po a se révéler epa nanga il est qui bandeko to komi na tango oyo esengeli to récupérer maturité spirituelle o to bungisa eza nango trop tard te Bible lobi l'Éternel est Dieu ne tient pas compte de l'ignorance quand il connaît. Même bateau yo ba yebite ba kozala pardonner parce que ba yebi na bango te mais biso yo mutu tozo tanga Bible biso mutu toza déjà révélé et sengeli na biso kotambola na boye na aliment pona koyeba ete ba yo ba se révéler déjà ça veut dire que je me suis révélé à toi. Ezali susu te lokola moto ayebite yangwana biso nyonso bana na nzambe to luka to yeba Kimbangu aza nani epesa mela moto nyonso te ayeba Kimbangu aza nani epesa molpele pesa mela pe moto nyonso ta lobela Kimbangu parce que bato mosusu bakoma koyoka esoni bato mosusu te na kosekisa bino moko mosusu na ngai natinda image moko boye ya papa Kimbangu na groupe moko boye na je fais partie dedans na yoki ndeko moko abi te wana te donc j'ai compris déjà que et Jena qui est nabia elle n'a pas compris comme moi donc espèce mutuno sauté même yo mosali na nzambe ayeba kotalisa yo qui est papa Kimbangu tozo kende malembe nzambe azoya ko zongisa biso na nzela malembe na yebi ke tokokoma. Bien-aimé, c'était votre sœur Angèle Miezi dans cette émission Ensemble Parlons-en. Veuillez vous abonner, hein? Je suis en train de lire aussi les indépendances des 42 pays par l'homme en pagne. Hein? Donc, tu vas mixer. Totangi oyo tolobi oyo. Totangi oyo tolobi oyo. Poete Mosala et Kendeliboso. Je vous aime beaucoup. C'était votre sœur Angèle Miezi dans cette émission. Ensemble, parlons-en. Partagez l'émission. Aimez surtout émission Nabiso. Koyo Krela Kimbangu Sonite. Aimez émission Nabiso. Hein? Partagez yango. Et puis, Tokutani Nambalasima. Que l'Éternel et Dieu Tout-Puissant puisse vous bénir abondamment.